Bolimbisi nini kataki babi internet nanga eza faible donc internet eza faible Bolimbisi hein? Internet est faible, y a moins de kataki. Nandoloba, tant on a qui est Congo, tant on a qui est Congo, si qu'on a lata bien. Si qu'on a eu qu'à sonner pour n'attendre, on a mon lata, on a bien, mais comme ils ont un peu de caractère, on a raté, on a eu qu'à sonner pour n'abîmer. Mais, nous avons un système à Maputa. Yo bete la bato babila mwen katana katana bonde ni. Donc eza oko la otei bato. Omona. Donc ba makambo yo bandeko. Toko te ilango bato. Biso moko poto banda ko chanjaka. Neno otu lo bato tiko kondana kakaka. To yebi mi kondana biso bosa na bomabi. Bosa na bango biente. Eza lelote soto bito bando konte na bango na tu. Eza lelote. Alors oyo biso toko ko sa la pe par na biso. Biso bito bando sa la mwa ba par na biso lelo. Tout bando ça moi ba par mon robot ozo mona ke et non simple yo mo kuto komi bi ki sama et non simple yo mo kuto ko se sauver et ça simple mais o bando ça ka ke lobi ke non ba bengi yo kaka o muta kufi ah combien oh bon o moni soko sombi o bengi nani moko azala kakuna. Il y a pour aux charges à ma cambonion ça au pays sur nos cas 3000. Eh, il belle boy 3000. Maman, on a des bidons gâtés. Vous m'avez dit que n'a pas coupé un peu ça y a brisqué. Vous m'avez dit que mon ami, vous m'avez fourré ces félicitations. Bon, moi, on voit qu'on a mon capin au 3000 piqué. Eh, tu n'as pas dit n'importe quoi. Batterie, comment on te gagne au Congo? N'importe quoi, 1000 livres, 1000 euros pour natine de la moto, na Congo, car pour na kokufa vraiment, pour na n'importe quoi le kebili. On va appeler na famille, na biso zo, na baozi, na pour ba kunda moto esthétique, n'importe quoi le lelo, n'importe quoi ba terrain, musu na ba village, musu so, musu ba terrain, ça la bilangi na ba 1000. On va appeler bibi, musu na biso, ba tu na ba noseka, biso na famille, na biso so ezaka ngako. So ezangaka kana n'importe quoi na olinga kutoko, so ki muta kofi, na bibo lukele serke imoko ya $500. Oh, ils ont la carte. Ah, bah, c'est Ekozala. Regardez, ici, bino, bon, on a bino 500 yangwana, bo potana. Bo potana, na 500 wana, soke koki, malam, soke koki, te mouta ben angate. Ba cotisation, ba on a ba on kone. Ba sa, na mo, ba cotisation, na ba on ti. Baby, ba bilo, on a ba on de isa. Wana pisi mo 500 francs, wana pisi mo 1000 francs, wana pisi mo nini boy. Ne bisi bino so ba komo pesa ba kozasho to na kasena ba ndoki ba wanga ba otika ba olia bato. Oka. Ngana lia kipo ne beke mbongi uyanga suna bino bi misasusu. To bo ma kamnyos. Na ba tnos ba uta na ba mboka ko o izala ke ba uyela bino muta uti mboka ebike kuna lokwa to ana problem. Il faut to sala ma kampo na ke bazala bien. Ba memla bino ta ba kwanga ba memi bino izala sute parce que ba ebike mo pa wazali. Mo pa bazu ba pesa charge nyos. Il n'y a pas comme il benga bato qui na ba banque ko defa ba nyongo fa kunda statique parce que sœur Madeleine ya kunda ki koleka donc ngapi funa na de kai quoi
Ba menuisier ya nda coupé bazali hein. Mais oui, au pays c'est une commande. Ndio na moto na bino kufi a mesurer combien? Oh, a mesurer 1m70. Betele mabaya moko 1m70. Munene ne libumu mesel kwa moko vimba bo salier bon. A kufiti. Libumu mesel kwa ko vimba. Yango na tito na besoin mon limo na kati. Ngai ya kwena na besoin mon limo. Nzoto e kufina ngo nzoto wana e kokene na seba nyama seba ko lia ngo ba osipia na baon. Siko ngana ki sombi la ngo siaka ya 1000. Bandiko pardon bandiko hein. Bandiko nanga pardon. Nde na otso loba. To wana musale bela o sana mboka. To wana musale bela ya sunga peple. Ba mikonzi ba ko sala ngo te biso to okoka na biso. To banda na mokie mokie. To bande na mokie mokie parce que na yibike mi bolana nga pardon na souhaiter pena bato na biso ba long vie quoi nga vana souhaiter ba long vie na bana ba bande na biso ba ou mela kané vuma bokoko na biso ezalaka nango nde na bokoko na biso bana nango kozala kwa ba long vie long vie pena bato ba ou mela na mokili pena ba simba to simba ba nzete mais lelo kaka ba bengi yo oh lamba lele akei ah angaye akei akei siko onin o fotinda parce que si to tiki dana congélateur mama nanga le bisi bino lokwande sala nga passe ba to tiki dana congélateur ko siko ni ba to tiki na congélateur mo pa siko ba pesi autant aux autant ya oké defa o ka bene ba si ba kunda na mutu ba kunda mi yo sala ba nyo parce que defa parce que za ka brisque yo ko sala ba poto ba mbo ngwe o tsaka mi pandiza sus hein banda ko pe ba leton pe awa sa timbele ba makam nyoso. Si ko yo ba pesi o tia yo na congélateur pour ba pesi autant non ba ko tia na boyo na congélateur te ba pesi na boyo pe tenter so bo tia na congélateur ko parce que musu ba lobaka ba tia na congélateur pour yo okende yangwa na bo se na ko te parce que ba musu ba ko ndenga nango na ibisi bino eza pasi ko muta kufi il faut ba tia na congélateur pour ngana kita na kene ko lilai ya pasi. Menjo kape, oko benga molimo anwe siko zali. O benga molimo ande wune siko zali. Eh? Na okita na oya. Yangwa na pito okufa, yangwa pe ba obo maka biso. Yenge na oya nanga esperansa motoko, mama Kongo yenge. Yangwa na pito okufa, yangwa pe ba obo maka biso. Paske, bokunda ete bozela. Bandeko muta okuta zalaka na bomo ikuto banepe ko kipete hein muta opa zalaka na bomo pe banepe ko kipete pusi ko wana po ningo sala le wana zana ngaka ki vanta bandeko zana ngaka ki vanta o ningo sala po même ato ke ici au place ko déjà to yo zo ba bazeli se bandeko ezaka kanina lobi ko conscientiser hein ezaka conscientisation bandeko eza yo moko suko muta oye bande ni omuni la likambo na lobi hein na o conscientiser na biboy mama nanga kofi. Si kone mama nanga kufi, si kona biboti li nga ina konjelate, ako mambisi, ako nga mama kasi, komsa nga na okita da desmen. Ali, awa si kwa vana kita, na kisa la manzaka na Chateau Rouge, na kisa la manzaka na Boston, awa biso, na kika nga suki, na kisa la mama nanga za konjelate ya kwa, baoze la nga mopa ufona kita na kikundaye. Fu kita yako kuna mama na yo, fu yako sala tata na yo, fu kundandeko na yo. Pe, si sa. Kene kitamba lati. Kene kande ozali kande sa kufika lelo. Kene sika ba defa ba biye. Defa ba biye mba mo kita. Ntondima yo. Pas ki na lobi na bino 48 ere. O na lobi botu na batama yele. Botu na batama yele kwa. Bato pena ba batami limo. Ba ibisa bino ba ispiki bino valere bimbi. So mouni zana mwa pre 48 ere. Alo tika ki vanta wana pa anva. Ma tika biso tranquille. O na o kita nga mwopono. Yo kita po yo mwoke sa anini. O kita omo po kesa ni o yibi kuto vale ebe mbite. Paske yo zoli nga wana bapisi o tapo defa kabambo o pe po kende ko sa nini kwa po kende ko o kangsa suki, o kesa la manzaka, o keso mbabilamba, nde nyo ko kite le la. Eske ono zo respete mbe na o? O respete mama na o tata na o ya na o leki na o nani. O respete? Non. O respete ete. On a ça la chicopo se pèse à battre mon roboye, non, yo mon conscience na yoka. Po, ton maman wa koufi, so nebike na oko kate. Nebike na oko, ko ma wana te, na ba tane, ona be, mo limo wa moto, ne na se na ebisa, na se na te ya mate ya o.
Moto so a kufi, hein. Mon li mon aye. Et ils ont la vitesse. Il y a moins de 10 secondes. Oui, comme si yoza. Et en gros, quand on a quitté, on a quitté le Kunda, on a quitté le créé le démon, on a quitté le bandoki, on a quitté le swim, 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 on a quitté le Kunda, et ça a une fois. Et comment on a quitté le pam pam. Parce que, on a quitté le swim, on a quitté le swim. On a quitté le swim, on a quitté le swim, on a quitté le swim, ok, qu'on a sœur. Parce que, et comment bon? Ou comme nous avons eu nous ça là? Maman, on a kofi. N'a bien à mon limonie dans ta chambre. N'a ya kouyal. N'a kenate. Parce que par rapport à ban, par rapport à temps, n'est-ce que 48 heures n'a pas ça en route. Mais n'a 48 heures, on a droit à invoquer quoi? Parce que moi, on a invoqué Bang Sabine. On a bien à mon limonie, on a bien à mon ta chambre. Bingango. Donc, Nabino bo le depe, mais si bo to koti dan na congélateur, sa koma yine mbisi, ata na kiti wana, na yeko balouk la na ou lela na zo bamba, a eza an wota sensite. En wona sensite, po, bat msou tam sou bo lo bake, yo lo yi, bat bo lo bi bo, siko bato ba bonga maka, po ba kine, fo bat saka ka moutou na congélateur, foto, to banda ko lo baka bilo msou, ne nan kofi bongo, ba wotse na congélateur te. Ba wotse na congélateur te, mam goutou bo ki yokonde kamba amon. Bo ki yokonde e. Ko jete ezate. Nda kufi bobo ki kunda la bino. Bo uti ne eka kandika kufaki in hôpital, bo ye nae. Na oye ba kouze ya mobali nanga kufaka, akufa na kata tarsibis ya alemi. Ezala ka salaka maleza nzala, me, oye kouzanga oye bakwa. Ba mamu ba kikunde. Ba ye nae nanda kwa ye kufi lasko biebi na kata nda. To ba ye nae mamu ba tanda yo anu. To lili. Na minute wana tobo wana makamu wana na ibite wana kujelete za kiti wana ba neni na ukuto wana na kuba kana ba so ba nuna te boy 1990 kujelete za kiti mobuto kujelete za kiti munde la mimi biso kujelete na po batsa ba bibembe na biso bambisi batsa ba ba comme ça biso bambisi so kufi comme mbisi ke kuna moto na moto o kapena moto kufi a olela est ce que mona subi loko wana moto kufi a olela moto kufi pena mona nde bo lela ye bo lele mona ba mama mi se ba o tiki banana yo to sane mona mama mi se bi moto kufi a yo kabino lelo na batana na batiki la so batte muta okufa mbala moko ke kota na congélateur nga ye gavuma ba komisa nga tana nyango na Congo na changer makambu ibeli na koma tana ni na changer makambu ibeli na Congo wana bomuna ndi mboko ibando ebi ba ndi laksamo ba fleur moko ilala kilala ki fani mamu ko ibando lamuka c'est ça. Kozanga weba. Ezaka na makambo yote bakoni bopelisi moto, bopelisi moto, mutse moto mopanzi, yaka na kulo makambo bujite. Na yepi sabino bujie ma na biso te mundele. Yabo mona ka Yesu Masia atabwe. Asimba bujie pela. Biso bonte. Biso bonte. Bujie za ma na biso te. Bujie ya mundele. Bilo kwa nanyo sekundi bako mo bomba biso male mito weba te. Bisoti, biso bougite. Na oui, sa bino vérité, biso bougite. Bako ba sa yela bougite. Yon a oké koutan pa ba marabou, pa ba so ba magicien, so banay banay. Moto ka rabote wana moto azo, mou lili ko? Mou lili. Nebe skwi, pe non moun apena, mou kouki na toile, tipo moun mouni pe moutan an koufaki. Oh, paski aza wana. Lobi na tongo bo lamu ki ale moto wana pe yangwe koma mwa moto mwa ba olambe la biloko moto wana pe yangwe pe koma bati bino pe kantina osuwa maboko na hibi kute so kantina osuwa maboko pe lelweza lare don ba biloko wana nyo sona yipisa bino leto temine makamoka abibembe kwa ya mali chance na mboka ya osabote wane za esa esu ya sabotaji esu ya sabotaji uwe kote la biso to kansa hon normal to ambrasa ango espace sabotage. Non, il y a un bino,
Oh, bon, tika na ou vraiment. Nde dans le bakaka. Eko bima na ou ibele, mais tika na moko. 48 heures, so mouta kofi. 48 heures. Mou li mouna ye, et tamboule ya pa na yoza partout. Oui, yaya. Yaya ngamu. Ba katholiki ba mèmè la biso bougiti. Si ko ba kongole, ba pepe noir to zwa angoto, kom sa konde ti yagi a biso. Non, bougiti nan mouna biso ti. Pepe noir akantaka, rituel ya, rituel wana basala ya, ya bougi, ki biso to wana. To te amate wana mou komsu. E a bonte. E a pinza, e sa bonte kwa. Biso bonte. Biso koto nan mou li linde ma ambilika. Eh, donc yon a lobi, mou li mou amonto. Et ça, là, 48 heures. Tant. Hein? Biso, tu vas nous faire un biso, tu vas calculer 48 heures. Mais, mon tout ça, c'est que tu à l'aller. Natongo. Tant que tu as un deuxième bouton. Oka. Akei, quoi. Si tu as un peu de temps pour expliquer, tu vas te faire une cérémonie. C'est une cérémonie pour bien que tu aies un peu Obeyi pa ya pembe ina weza ba tumba geloko. Wana mate wana toza lilote. Me. Soki 48 heures. Oyebike. Tata na yo linga ki mingi. Mama na yo linga ki mingi. Foye na yo linga ki mingi. Sœur na yo linga ki mingi. Akufi. Mwana na yo soki nani. Akufi. Ba oze la yo. Po depanse. Ba biye na yo. Ba fiyon. Ba nini sika ko komila. Ok, comme dans l'hôtel, on est dans le zonga, papa si on basso, bando zonga ou toko kondo zonga, santé beba, makambo e bele. Ya kouye la ebisi yo, 48 heures. Soki yo koko koma, avant 48 heures, alors kende. Soki yo koko koma avant 48 heures, kende. So ba bengyo lelo mama koufi, tata koufi nde kwa koufi, osomi biye. Le même jour. Au sommet billet, aux yeux avion, au kiti, ou on a vraiment osé la force, osé peine atteindre au lobané, les cambouyo kayo, au képé koléla, au yeba pena ki, au footer ki bio ya kué koléla, et sur place na ma belle. Mais ceux qui au koko mati, si kana o ki vanta ou on osé la biso, ya au kendena na vo kendena au ki bongsa na no manzaka, au ki somana bilamba, au ki saisa na suki, au ki bongsa bongsa na no, au ki matanga me, au mimi, au ki on esprit ya, mi ya, ne bite, na ni danseuse, ni chanteuse, ou bien papa wemba kwa, wana bana mi bali. Bouta Cyril, na sa leoni, ou se kani. Donc c'est ça bandeko maté to yaki nango bibembe na biso na ebite so koma nini biso batoko changer ango ba fantan ba coca ba fleur izaka so te zango pe bien ba fleur ango pe za nango ti mais za pete ko remplacer na ba coca na ba fantan izaka makambo ke bo leli to sisi ko lela to ke ko konde to sisi to sokoli maboko so ki mwa nguba na mikate za li to kabule après OK to pa OK na boboto to panzani c'est ça bibembe so bibi mabano zonga bono ebisa bino bilo omusu ebanda kukangisa manga nango malemi malemi na kata ya mboka na biso bilo omusu zo ezonga naona ndenga malemi malemi so bibembe na biso tokomi kopesa ngo ba valeur wana me so bibembe na biso tokomi so lokwa ba statue moko tokomi so lokwa ba chose moko boye ke muta kufi bo bengisi le ba musicien me mazaka na ye musicien te bo o bo so sale plaisir na ebite plaisir nini boko sala ye plaisir nini boko sala ye o bazo bini se bo bini sile nini Mutao kende bembe azo se préparer na biso na ndemo po ki noko chauffer bato. Nyo so wana po na na bana bino biso bata diaspora bande ko vraiment o a ko partager vidéo pa baninga na ye ba ko soa. Muninga e muninga o yo ki vidéo o partager le monde. Tam sou yo comprendre tete ya ko yo ba. Musu so na comprendre na ye. To luka ba liwa na biso biso moko. Ah ya ya vraiment ya solo nyati. Ye nga mo nyati ango pendo nyati. Ba kuma penza mo takofiko, ba tse kulean. Anatana ba oze na mo pawa ya, mamo mo pawa tini ba tse kulean na lopan. Mo soupe ba bongsa na toilette. Mama nanga ye.
Il y a ma capaille. 48 heures, ce qui est allé dans le congélateur à Kokoka. Mouta Koufi, Baye Bissie, Baye Abengi. Ça va bien, mon père, on a mis qu'il. Mon père a lobby. Bon, pas que la couleur, bon, sa toilette. Eh, mon père, il peut pas nous, non, bon, sa toilette n'a bien noté. Eh, mais tu as raison, non, mon toilette n'a bien noté, non, pas physique. Na yusi mino watu wete nebiso wa kongo ya mabi. Ya mbe watu bukoma ba maladi, bukoma ba inapti na ba mikili yao. Kuna kovandela. Kovandela. Sikuta uyo kesu na mboko, kilo kasu ya kovandela. Minzo kane fizik ya. Iba tu wete wana. Fizik. Uvandi pata wotemba. Manolo kisiko simba. Mama kolo. Aya. Na telemi. Fizik. Utsiki iliks. Alekeye na sistem na biso siko. Menon. Il y a un peu de temps, il y a un peu de toilette. Il y a un peu de toilette, il y a un peu de wana, il y a place nini, il y a un peu de pembe dans le pango, il y a un peu de couleur, il y a un show. Il y a un show dans le pango, il y a un peu de esthétique, il y a maman nangaye. Maman nangaye. Peuple malade. C'est ça. Biso. Biso diaspora. Biso ba to changer makam. Babilo muso ba mali chance muso ezana ba makam ba koto. Biloko mikemike muso to mona mikemike. Yangwana iko memela biso force na mabili. Yangwana iko memela biso force na ba vie. Na ba vie na biso pe. Elo muso mom to kreyango, okina luka makam no yomoko, okekunda ndeko, ozonga na ba problème. Apo meloka ngape ba muso ba ndoki muso pa loki ka muto ka ya quartier pe se kanda. Il peut le causer aliéné spirituel au yébi pe comme on a bien été jusqu'au comme on carabaye non sabat bandoki. C'est ça. Yangwana ndeko zo yo kanga lelo. Bibembe na biso. Bibembe na biso. Bibembe na biso. Tout est mandeni. To lo bandengeni. Yo pou ngo sa lokwa ba wana. Yo ngo sa lokwa ba wana to sala te to kopira ka te. Nebi sibino nga na koma so na okende Congo na okende simple. Ali mona pena ba to ba na okretire wa komo kumisa. Eh, ibi ki bien, oyi na o bien. Oyi na o penza bien. Ba misusu ba koma ko yela biso ndiye to kanela bango po ya ko laksa biso. Nde moko. O te mo ba to misko te ma poza mingi te na ba raisonnement wana. Bato bazana raisonnement mabe ba okanyo kaka. Yenge ya mole. Yenge nao. Bato bazana ba okanisi mabe ba okanyo yo. C'est ça. Donc, yon a lobi. Lelo. Bandeko. Ato olanda video lelo. Olandango lobi. Partout olandango. Meme kuna na Congo iska bolandanga partout. Na ba province nyon sa Congo bolandanga partout partout. Ya kwela lobaka bo fumula mitu na bino bo comprenaka ba souffrance musu to lela e sa biso mom to kreyam malheur musu zo vivre na vie na lelo yo mom to kreyam o sala ona lo lenge moko bozo ye batik yo mom to sala ona nde musu ko ko sala ba bibembe bibembe na bisi bino mika ko sana muta telephone muta kongo na telephone bo sane meme ta ina ditana WhatsApp kompe bo fele ko manan. Oko yoka ko lela moko una esile ile kibino apo yale o muno mususu wana ote deja ko to ye moko to soza moto alinga ko tambola ye biso na uti mususu na zokene mususu ah mbuta nanga Cyril ya solo matange koma kaka na sal ok kala il faut to lela mowe na nanda ko epai molimo na ye ezala ki kozala bongo vraiment. Le loko te koma na lo banano eh? Obinga na mona chango kwa. Biso na chango, biso bana njili. Soki muta kufi le loko mama no bake lele na Saint-Thérèse. Mama nanga, na sali yango disikisyon na moto. Na mbuta nanga kwa, mbuta ya yu yango na kasa oyu kanga. Ote, omoni esapo na kofasilite.
bana ba faciliter ka bato ba uta libanda bazo uta libanda e bon si ko ko faciliter ya lelo bon si ko kalezala ki te pourquoi donc to koma ko pe sa beskizi ka pour nous protéger ma bé muta kufi ba olela esika o azalaki mais lelo koma moto moko boya kufi ba ki lela e na esika moko public. Et mes mamies petit awa na poto. Oka mouta kouf ya sambe la gane kounate, fali ba lele si ka azalaka, ba ki lele l'église. Parce que ba ou d'apwe ba ou so ba ki lele l'église, wane a katholika ou kota lola. Mbouta jama ya kapongo, yenge na, olopo venga ki, ou baka ou rapela ite. Donc, mouta koufi, anan sambe la na ete. Mais mon collègue au coup, il faut pas qu'il nous pèse mal les chances à basse. On va faire couler, on va pas faire couler film à mon limon. Mais peuple sans esprit à éviter. Peuple sans esprit à éviter que et ça la bon côté. Des fois, tu commentes ma au seul quoi les tanga ya maï na kati balé et yokanati. Bisoto yokanati. Peuple ne peuple nzinzi. Alanda ne sika ma bezali. Bon soto ezali. Il y a 11 mois, même à table, il y a un matin qui toko. Moi, il faut me couper dans mes tours. Ça, c'est parce que peuple a ça en été. Peuple a ça, c'est comme on est, bah, zombie. Peuple a qui, waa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 
plus fort que bino moi bo compagnie zati moto moto zana pa protéger okuta bakosa biso bakosa moto moko tazali le plus fort ya protéger bato non o benga ke bino nyonso pa protéger bino nyonso même si bon monde y a trop de morts mais bon comprendre était mais ndi ti tsono to beta mona na kufi hein yingi ya nanga bijou ki ndondo mbemba liso na to benga na to beta jeune fille wa uto kufa jeune fille wa uto kufa apisi nga mawa parce que wana na lobili mo mkina kanda yo manji jeune fille so ki belle bichi so ki mon dit chose que ni na bosse ni comme na vous mon limon et puis manakimia et puis manakimia et puis manatrouble pour quoi abunda quoi abunda qu'on a mon kia mon limon belle bin ah hier en gamme hollanda qui est belle bin moi si on a vraiment tout cas qui m'a famille naïe si quoi tant au bâtier son à moi position à quand ça y a eu moi chance à côté à bataille ya fachi béton quoi. Mais ta Félix, donc, moi, n'en gros, bah, qui est, bah, pis, moi, Valère. Merci, n'a pas Nadej, garçon, zone. Moi, n'en gros, bah, pis, moi, poste, quoi, mon n'y a eu qu'il est l'icône. Mon n'y a pas qu'il est malade. Après avoir, à bas, qu'il est malade, moi, n'en a, et si, on gonne, eh, n'a l'antila qui m'a banni, n'a imaginé, bah, t'in, misato, moi, quoi, sous pousse, n'a qu'à ta voiture, sous commissa, ya, oui, quoi. Ke ata bando kina biso basali yo zaka kaya yo kotika la yo yo bude la kabiso makufi vous comprenez donc amone ki lokwa mo jalousie za mais ye yebi ke yawe mo bunde la yo bunde la ye kwa makufi na ye bakoki donc na juka pona zo mo exemple hein de katolo batam so kote ya 1000 personnes mon ami balé bako za ta sauver vous comprenez ça bon ça bonté et alokuta Bako sabino so bokanza ka yawe mubundeli. Mami atabo omona ka bundeli moninga te yo somona ke abundeli te paske yaba neko sambe la bienti. Yo sambe la bien. Do o nyo so bazo kufa na minito do ba yibo sambe la te kwa yo leki ba ona osambe la. Yo bokanza bon. Po yo be mokolo kufa pe ka bato ba temoni ka bon. Ope ba otika na sima no ba omona ke. Ah za yiko sambe la makasi senye sunga biso. Oye babi batu msuna omona na bakomate bakomi. Ah senye. Ah Yesu kaka yo mo bateli. Bon siku yo tuna te nini ya bateli yete. Yo leki yewe wana na nini. Tuna te. O tuna te. So na koti kutubo bateli. Nisuba loba. Ah ya kuyelo suwa koti suba kote wana. Bakote suwa kaka. Si sa. Eza mara. Eza pasi suki. Ozana. Oza moto po pesa mesaji. Même ata. De fwa na kumo mwona. Ya trop de information. Ya trop de makambe bele. Mwana bino lobate. Mikolo batu babenge be ya kuyo yoka na te. Na biti na lobate. Na mwana. So na bina loba nana makabe. Bele te wako loba. Na vwa nanga. Na sena loba tro. Sena loba. Me. Pepe. Monsusu tamsu na yoka nga te na nicho. Monsusu tamsu ezambali bosa yoka nga. Pe ya yoka nepe mwana komprenda. Yo komprenda. Ano teme ya komprenda. Don. Le yoka nisaka bongo. Eza bongo te. Ba o ba kufa liboso na biso ba ngona ba koma ba force na biso mokili sala ma bongo ba o ba ke liboso ba o ba protéger ba o ba zo landa na sima e biso to kan sa ba to protéger biso moto moko bo mdo protéger biso isa bonte don message yango o yoka ma wato message isa yango yo yoka ke o yo néglige ba to na ba kufa yo néglige ka bango ah ba si ba kufa ba kende kaka ya tina biso to senga bato bakufa bangwala ba force na biso ba za force na yo bato na biso ba kende liboso na biso ba force na biso koko na yo mwana na yo tata na yo mama na yo ya na yo leki na yo noko na yo mama leki na yo tata mwasi na yo mama kulutu to sa ba za ba force na biso ndeko ba mtu ba batela biso. Il s'agit de yoye bisa batelo bango na nde mutu bapisa biso kimi oyo kanisa za bonté mo comprendre ça te parce que aux aligné mental spirituel ba bloquer aux sagesse au kanisa za maile trop
mais ba bloqué yo sagesse wana quoi. Vous a bloqué spirituel. C'est ça. Donc yangwana. Balo balo ti ne soto bonde la bandoki. Ya solo ya nanga fifi solange ki amangana. Balo ba ya kuyelo atina balo ba kuto deja ya kuyelo atina ba bela batu bakufa batu basi bakufa na bo bandoki wana. Soki peneza ki bo bato bako boto kopia. Oh, beaucoup pia ka mindele botandi ba respecta ba cimetière na bango talandi ki ba respecta ka ta Cyril eza bongo ba yo ba kenda ba mona ndi ba force ya biso to tikale donc ils ont continué bongo. Mbuta mayaka pongo, mwana bakoko kalunga, ya ananga yenge na isi gazali. Donc, c'est ça, bandeko. Yangwana message ya conscientisation. Maweza nangona batute. Maweza nangote, batu wakufa bo maweza te. Batu bana mawate na mutanga kufeso mwana kilo yenge na lo yenge kobina na kobina toti kotina bambongo oyo ya mbaba batu na yo mima bako na bara mupanzi keme sabo masanga ngapo na ngabilo kwa nizate ngapo na ngana otiate botia na bino so ba mam bande ona mu sa fami basangisi na isi bonga $100 ngayo ngana na mawana ino benga mlimo na iko nga $100 na ngayo ngana. Yo soza na omoto kina okota haba nyongo bubwa kundaka batu na bestetiki. Alo kontinye nako kaya haba mali chance. Waleza mali chance. Osa angote po na moto akufi ngosa angopo otisipili sabatu. Nususu po bebi sabompe mito. Eza mali chance. Normal maso omoto akufi. Biso bakoko na biso. Baba nyeko tsa moto akufi. Baolinga oilamba bakunziyo. Bakunziyo. Bati nzite mo olikolo na wana. Bana tuwa nazai kutu na tina te bati akwa. Kwa ya bisote. Baotia kaka, nzite moko isika wana, ube kelo moko isika wana, kalibasi. Bati isika wana, uizo laksake, bakunda hii moto na biso hao. Me, baviva na baforsi ya bamidimu wana ya bakoko wana. Mbuta maya kapongo, basen ya beglisi, si tolobila makambuwana basen. Basen ya ba eglisi ya katolike. Tolobila ngo, eh. Tolobila ngo sopo mate ya pe izonga wanongo isa api kabie. Ya bwinch, ba yebisa biso. Abraham na Isaac Jacob bazan na bomoi baza isirani ba rakote ni mawami ya nanga na ebisu eza pasi bavanda wapi bazara wapi bazana baonte bana ba bakoko na bisote bana ba onpe batopete bana ba ba makama lokuta ba kreya na bon donc c'est ça ndi na utsolo ba. Toti kama kama wa encourager les mal, toti ka kotinda bambo ebele, toti ka kosa ila ba souffrance na biso bambo na biso lelo poto se koma na on peut pas si poto on peut se beba nango. Poto on peut se beba nango mais tout se continuer ko sala ba makamo bo po yo toti ka kolela na yo ozo ba nyongo na yo a ba lettre ba nyongo, ba lettre ba stress likolo ka ke ko la ki sa famille na bino ke yo leki bango otina mbongo ebele bele. Po ba bakunda muta kufine siengo. Ye mami bangu banzambe na yo sala mdenge balingi.
Eh, bijou kindundu embemba osamta ba ba nostalgie hein. Ocho kundo la penza nzembo wana. Mais oui, azan raison hein. Ya zoli la ba wana ye, ba wa ba pesa ye nguya. Ya wye lupa le la ba wa ba pesa nga nguya. Ba wa ba pesa biso ba nguya hein. Ya wye lupa le la ba wa ba pesa biso ba nguya. Donc yo peso le la ba wa ba pesa ye nguya. Mindele bakino lela ba wana ba wana ba simetia ba pesa ba wana ba nguya. Mindele so moutonye akufi azaki important a okundaye na kata eglise. A okunde na kata lopango wa pesa yi nguya. Soka wute sika wuta kia keko tele mele kuna ebise na wuti makam na wuti ele kima be komsana ozonga suku na zana nga sarabu. Ba pesa yi nguya. Si sa ba wana ba pesa abiso ba nguya. Otiki ba wana yo ozo rompwe, ozo tourne. Ozo tourne ba ndo bu komelanga bele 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 na likolo hein binote na nini na ndinga ya message e bimara na tableau na likolo bimara na tanga sima donc ba wa ba pesa biso nguya yango na message ba wa ba pesa biso nguya bande ko to teyama to peka ko changer quelque chose ko somba seke ya chere te ponde ko na kuna manesthetique. Pour condamner esthétique, esthétique est un mot natif naté. Tout me peut changer. Peut-être à partir de yomuni gana pas côté yam. À partir de wana wana kuna pas côté yam. Malimbi malimbi. De na hôtel kolobaka. Bani macho musi komi labi somo na mutomo ka bande ki mounyo sa koti na mou. A mimi ka baji na isika fleur yam mimi baji. A babi mounyo se komo makomo mimi ba secret. Don mutomo ka bande ki bani supi ba komi. A linga pe na bande bimbi na biso parce que bimbi na biso goza na mou. Mboke zana mali chanze doye zana kwa na bibimbi. E bibi na biso biko ya. Mbobe nyi ngayi, o tina bina o tina $100. So bo wana mbote boke, bo tisa ba menuzi wana basa ba seke. Po so bo loke bele, kande no tina bino bongo, na kanda bloke bino. Niko wana uyamba bino te chibo okunda ye. O na moge, desha ko tiasu na moge, o basa nga mbongo ya. Na moge ba nani basa nga mbongo, moge o ya muto mbodi kembe basa nga kombie. So kina nina simetia ka muto, na ebisi bino. Nyo so wana ba ulu kilo ba problem. Ba ulu kilo ba stress. Ba ulu kilo ba makamebele. Me yopo zo kota na ba ishi wana sanki yopo yeba. Na otinda te. Na otinda te. Protection na ngana ozompa moto akufi. Ngana obele lai afa 48 ileka. Na lingi mo limo na yo esala. O nyo so koluka mabe peteta omona ke ngana kundiyo mabe baloba mabe. Mabe na wabe talibanda. Paski ni na sali bopo na walamu na ngana yo. Donc, dès qu'on a force de parler, quoi. C'est ça. Yangwana, morgue, il faut foutre morgue. Non. A koufi wana, nga soye po nan gane ebisi bino, de a koufi wana le lobo konde lobi. Soko po mouni bo ki nongo tseye na morgue, ya ba nani ba ou foutre bino, soki 600, soki 800. Bo luka mbo bo ki tire na morgue. Nga ne ga koufi bo ki konde, parce que tabo tseye na morgue. Nga tey na ongate. Soko zana mbo, no koto nganda kou le meme jou na Kongo na biso. Po ba msuba olo bake. Ye nanga Fifi Solange ke manga na ye pose mba. Ye mba yaya. Na lobi. Morgue. Bon, c'est ça. Na lobi boy. Nini wana oyo ya nini. Na Kongo mta kotong, akotele msanda kule meme jounda kutonga mitelemi. Po batumsu ba lobi, ba oloba batiaka. Na oye bada batu neba loba ati. Nga ye bada ama kamuni muta oloba. So ayoki mesaje. Bon, wa ebite. Batumsu batiaka bon. Anatana bazo tongile plasi kuna nini. Ha? Anatana bazo tongile nini. Babi nga oni. Pia tombali. Ni ba to ngile ni place ba okunda e. Ale e sa ko me de jo. Soko ke kuna bisika ba kunda ka batoko. Soko ke na cimetière. Sima na weza li makam no cheza. Kaka na moma wana ba so beta ngo pam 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 ba obeta. Ba aussi c'est encore le même jour. Ba ko si c'est encore ka le même jour. Ba aussi c'est le même jour. Donc
ce qui va boucaka non il est bino va boucaka pour une esthétique pour non non le bino non défensif bino hein bateau bolo baké bah ça la kabongo pour na pour bal en attendant bah bon c'est les places pour les bosseurs qui sont mis à couvrir bakouné dans ma belle pour aller tirer bilama ma vie ma tire bakouné dans ma belle au moins écoute et bah nous comment moi ma maman moi comment qu'on changer moi bah aussi bilama ni bah pas souli bilama pour boyi baté ni bakouné bon monter déranger ni azaté le loup si métier on est comment bimama métropole sur bah ni bani ezobi ma pourquoi. Parce que toi, tu dis papa Wemba, tu dis Yoji à Mamoto, tu dis Koti, tu dis Nengenini, tu dis que tu dis que tu dis que il faut que tu dis que tu dis que cimetière dis que tu dis que tu quoi que tu dis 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 que tu mon que tu dis que tu il faut tu dis que tu dis que tu dis que tu dis non, ça ne sert à rien parce que les dis que tu dis que tu dis ba ko sala biloko wana parce que mi yibi ba ba nga ba yiba biloko wana ba tie ba valeur mi siko vraiment nga na bi muta kufi pena ba seli pena ni na iseke na e lobi no muta ya muya makapai pa ba menuiser ya quartier na ba di mi yibi ngo ba zana sibete ba mona pena o pena muto pena ni ba kundele ini tire olex e ba pona uya otumu na e buzoni allez, on ne sait comment qui il faut passer la nini tombe ce qui nini pierre tombale elle était kaukaka et rejoint une semaine non parce que bonjour les gars pour toi qui connais la série on a un avion on ne peut pas y passer on a tout bon mais il peut pas voir qu'il n'a pas vu bien encore on a bien encore bas sur pied on peut pas voir le roi madé sur la nani après bas juste resserrer bas bimission bas pour pouler on va pouler bas pour pouler on bien bien bon qui vous avez lancé bas tombe là quoi mais si vous tombez vous kunda moto mais au kunda moto ben la série ben y a tata na biso aménager quartier bah mi bah ça ne va pas mon bon ça il est tombé ma brique na ywana na si ywana bon ça il est ma brique na yka ywana ma brique on peut ne bas cima ben et ka ou quand la minute na y'a c'est bien aussi mais ça là une semaine pour ka ou cima ah sur quoi tirer ka ywana ma brique ka ou qui na ou ah yes on bout à Cyril y'a moi non le banon bah payu on est sur basan d'abord bah miyibi banon d'abord bah toati na te bah payu on a nyonso mais basan d'abord bah respecte culture on est tikala bah respecte culture on a tikala la bango culture on est tikala on a qui est mutakufi une heure après boki ko kundaye parce que non y'a bisabino ezan ango na sensité à regarder corps que beaucoup qui étaient on a pas morgue et où mais là non moli moi monto 48 heures pour bien en quoi comme un apôtre soit à couper qui na Congo à couper qui na village pour y aller moli mon aïe yo kayo 10 secondes de l'équipe kota kan esprit calme toi banda ou bien gai ah maman ngai mwana yo ngai kombo na ngabu ngai boy ya solo wana tukaboi naona mosoni mimi na mulimo tuzana yo na beli mulimo na iskanga naza donc ndai moko atabaki kuna pwe iner bakundi frais a mobimba si ça donc babilo ko yona lobi biso to zo tota part na biso ezanini et lo oni biso to ko kai ko sala biso to ko sala nini to banda pe ko sala nini on a tout qui toi qui zaka kati gouvernement essaye le côté na boy nanga le nanga makama politique tena lobi kama kamude tike biso to sani na par na biso pona to changer pe makama susu to changer ma makama susu o kiza ba makama openeza ngu motuya mais to kansa ya ngote to kansa ya ngote bambo ko tinda ba makama ebele ko sala ba kunde esthétique ba bolele bien ba le la bolela e bien beaucoup na Saint-Thérèse, beaucoup na place publique. Beaucoup n'est quand il sera beaucoup n'est. Tout les liés, tout qui tika yaki, tout qui tika kan zoto parce que tout qui n'a pas tika moli mon a été. Et ça qu'a juste un zoto, et ça qu'a tout yébaka qui tout tika y a. Zoto n'est parce que mi kou et koufaate. Y a un manet au look là en place. Sou qui koufaate, mi nou koufaate, mi kou et koufaate. Y a un manet au look là en place. Et vanda. Place à bien, ou on a aucun pini. Donc, comme ici, quand on le bique, Azawa.
vous allez partout, mais vous allez avoir tout ça, mais vous allez avoir. C'est ça. Donc, il y a un bandeko. Il y a un bon qui est tellement dans le yenge. Pour yon, mais quand vous allez le lobe, vous allez commettre des démons. Vous allez le lobe au bébé moto. Pour yon, vous allez battre ma boue. Mais, il y a un bon qui est un. Peut-être que vous allez changer les choses. Peut-être que vous allez le lobe, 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 vous. Obinde kotika wana yabilo pamba nga ba sentiment wana ba benya muta kufina na mbote deja bata kongona ebisa bato bata fuki ba bata opesa explication te ya mama mbo o moni ngai mikona banena zoki kayi mona beti na ngode mwa na sele balongo te bata kongo ba bata opesa explication te ba comprendre ote bata fuki ba pesa bango explication te aussi ça souffre no pour rien lo bani kana na mbote ona za na ngolelo yangwana do pona nga na pesi wana. So bon esthétique, vous la cotisation. Vous la cotisation bien, bien, vous la. Mais ngai pena na oyebisa bino, ko nga na na ngoyango. Yangwan. Tant yo sala bongo, ba mona pena ki eh. Et bi ki bema banani ba to amela ki ti. Mo pa o pena za pena ba kote ona me bi ki ne bema na ba pena ma wa tro. Eh. Wana pe muso ayo ki ya mo pepe ki ye me mi message. Ale tu mona pe bema banani wana pe eh bi ki bema ngoy za kandi te ya kana ba loyengi bimbe sila ba loyengi. Biso na poto toko si sa babi loko wana bandeko. Ndeko zo landanga. Ko banga na ote yona babo banga paski boza ba feble nispoi. Ko kasa so usayi na ote ba olia yo. Ko do nande okuto zo salape bo ba olia ope. Paski ba msuba omona ke yobi bembe na bino kunda ngongi estetiki to ale mokolo tata mwa si su azape na bana neta uya wakufa bana wana ba pese estikaso ba na ote me yoba lobi yo sayi la bongo. Ok za na ote neni to mama la bina sala kibo yo sala kibo ete. Don, nyo suza malamu tipo na bata mito. Alors, yosikoyo, yebela, nenu yo bando salila. Ozana force ya moto wana kei. Obenga yosiko, parce que tanga zaki nabo moneto za boko bo waba feble. Oko edino moto wana tena na denga ya ispwe. Mo contraire, mo wei na yo, au sunga yo. Na tu na olo banabio na tu, eh. O na olo ka mabota, na oke ne papa yemba nani basa isanga, no, mo wei na yo mdo apiso mabota ti. Yebo loba, yebo sala. Mo wey nom to pese za ki ndo ki te za yangwa ne za vi za bongo. Oh na na tout là. Ki chance nous osons pas batono ba kufati. O ka osons pas dié. Osons pas dié na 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 fils. O beta penza ko ti o ki na lilita ko yo po landa. O dia o peso ngote fils pa o pesa te donc te père na fils ba peso ngote. Réalité, vérité yangwana. Mo wey na yo muta ko pesa yo ba besoin na yo bandi. Mouwe na yom ta opeso ba bezwen. O yosan na mou bezwen. Mouwe na yom ta okokise la yo. Finga nga ndoki. Finga nga na ba monyo sobo mesan. Nazala nga nga kaka. Nga nga pono ulak sabino ke. Force. Ya ba wem de bate la yako ya. Ata yo ye na ba makamu ibele bo sala sala sa isimbate. Paske nga se nga ba wei. Nga to lobe la nga ma bebeta. Paske nga se nga ba wei. Oh senyer. No nga senyer na ebi ete. Nga ba wei penza ko. Baba te la ngana nga mokete. Do yo ato yo beta libanda dozana. Oko kate. Do yo pendeko. Ba woy penza ko batu yo. Say la yo batu ba opia yo. Ye ba ko loba. Maloba. O ye ba. O loba mpa nani. Se sa yon to loba. Ya mwana mesaje na kasato soli. Tule yo fumana zaki pena. Yi fale na sola makambo. Kwa pa o so na sola kongote na ngana mwone edi ganjena na moto. Obozo mo malam vuma lo matondo lokumu na bino kwa lokumu na biso obozo mo be boye bake vérité soir e beta kaka vérité dérangeant na kaka vérité yangoyo vérité dérangeant nga ya kwena ka vérité ona dérangeant bien vérité people na buzo ba to les vérité te people na buzo ba ya solo ya nga mwemboa. Na kumi sibino, na kumi sibiso nyaso, ditu lanzi matea oyo, ditu lubaka soso aliaka na muke muke kenda otondaka. Biso pe, mwa muke muke kaka, toko shanje nyoso mba omote, mende sito zuiboye, etika la biso, ivanda biso, nga vumana singa to umela, to umela na mukili, to umela na mukili, to iba kosala neri, toko sala ya malampo to umela na mukili. Tout ça la mabé yon tout mette na babuzo wana biso ya ko sala ba esthétique to ya okunda ka bato na esthétique muninga musa yo kilo likunya aliyo
aux anneaux faibles en esprit. Ils ont quand ils sont pour protéger, mais ils ont quand ils sont pour et l'ongolo avant dans mon kid. Donc c'est ça. Il y a un wana, il y a comme si bien on y en sort. Il y a la zone, il y a le bata, bon, on a gâté tant sous ma contre-état parce qu'il y a un coup de fil trop, bat ou baloki, on a évité son assez comme il était dans mon été, mais il y a un baloki, il y a un bouta djani, qui tourne à mon yo pété le long à la côte. Il y a le kinda wap, il y a le bonga, baloka yo mon anati, bakoumé langa ma bi, bazon sabo. Nazalanga, nananga mona bakoko, nananga mona bakolo, nazalanga, babatilanga parce qu'il n'a singa pas na bango, n'a singa pas na bango, bon babatilanga, bon babisanga ma case, bon babisanga force, bon babisanga tout, bon babisanga, mais matin à l'île, bazon sera dans zela, telema wazala bokende boy. Yo pende ko sala lo lenge ya kuyola sala ka omona ndenge ozala bien ndenge nyoso ya yo ibando zala nango kitoko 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 si sa vérité ya ngwana réalité ya ngwana en tout cas otepe so otali otindili moto tinaka tous les deux vidéos hein otindili liboso tindi pe mi baleto bo partage donc vidéo ozo ta so landi o yeba ke matana likolo okuta ya première nango iska mate bandaki na liyebino mingi ne na ba ono so bolinganga na bomba bi na kati mtema nanga me matato so la te me osa kati mtema so linga yako ya ope bolinga nga te na loba osa obligé to linga nga landa ni mate parce que vérité ou ta ao osa obligé to linga nga me mate ande landa yoka me ka osalila wana obligé to linga nga parce que na ni beli ba linga nga déjà so linga nga te osa na droit me mate ande ni sa vérité donc bo solo la pour na bo bon c'est maman ramnyo so love you too matondo mingi ingeta otepe accenti cool.